te fois te 380 personnes bandimelaki Yesu pe balekaki na baptême na mopanga ya activité le docteur Jésus oyo ezalaki organisé mokolo 18 janvier 2025 oyo 5e phase na yango Tchangu 2 Bipai Wapi le pasteur Baruti Kala Carlos atayaki bana nzambe le Dieu de mon père est vivant na espace nouvelle et la muzito arrêt et faubourg na commune Yantele. Tu ne mourras pas. Même si tu meurs, quelque part. Tu vivras quelque part. Un chrétien ne meurt jamais. Mon Christ a coupé. Il n'était pas condamné. Il n'a pas envoyé Jésus pour te condamner. Non. Il a envoyé pour te rappeler quelque part. Que tu viens de quelque part. Organisi esili tala bien. Ba malade ba bikaki yoka. Tala ba témoignage. Ezalaki yele. Pona kotantola docteur Jésus oyo ayaki kobiki sapango action évangélique internationale oyo le pasteur Baruti Kala Carlos ayebaki bango na koinitié et commis déjà dans 5e phase na yango noko nanga ndimelanga que bakala mingi te après Tchangu 2 prochaine étape et vous en avez bongo surprise. Tada! Le Dieu de mon père est vivant, c'est-à-dire Azan continuer comme ça là. Awanakati ya Baruti tabernacle. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il a préparé une campagne à l'éloge en Sénécaca. La joie est là, mon bilan, ma vie, c'est tout ça, ma droite, tout ça, ma niveau. La vie, c'est ma droite, la campagne, et ça, ça n'a pas ma casse. La possible la campagne. Donc, fini, et comme il réalise le prière dans l'équipe de l'Ibosso. Parce que quand on a ici, ma place est au papa. Merci, Mimissu. Quand on a dit Amen. Dans le roi Mimissu, pas Cécilie. Papa Nicolo oyo eubenga bambula ebele na zaka na pasi ntango bengi bato baleka liboso na ye na leki ntango obike motu nyonso asimba mpasi ayoka pasi ntango olobika tosote papa natambolaka nayokaka kilo na nzoto na ngai sikoyo komi kokanga makolo na ngai sikoyo babongisa ngai te bandeko awa na ye natekaka na bitabe nalobi paster Carlos nenga azokenda na robe na ngai nenga natekaki na wana azokende batie ngai na nsima nalobi kotia ngai liboso bandeko baloko na batem nakeye na zwi batem ota na suki nayoki biloko eluma ngai na nzoto